koleka mitema ya bato. Soki motema ezwaka ngai, mbele ya ngai elali na mawa mbe ebebi. Zembanga na nzemba to nzembelango mama, zembanga na nzemba to nzembelango mama, zembanga na nzemba to nzembelongo. Oh Yahweh, yoka losambo yanga mosomoki. Na preferaka na ngai mpe makoluta nyonso, mpo yango eyebi kokabola moto na bitumba ya bomoi. Soki pema ezongi, moto atiki nde kovivre. Wana espoir ya sekwa ebengami au secours. L'ancien procès ya bomengo ti lelo ezali se kosambama. Likambo yango nanu ekatama te. Mpo na nga se nkombo na nga mobange, atanga pangwa ata abungi na maloba, kasi akozongaka mwana te na bongo na ye. Indira Gandhi ayebisaka boye: mokili ezali na bilei mpo ya baso, kasi bizali mingi te mpo ya kokokisa lokoso ya baso. Mama yeyeye. Miso na manaka yawe ekoma moselu. J'ai appris par cœur la souffrance mpona bato ya nsie. Wapi libongo? Un jour nakomisa ya ngai susi nzolele. Moto soki awei, bakotanga se biloko ye atika na nsima. O bomoto, bolingo, bandeko na ye nyonso ekei se pamba. Soki Maria koza te, nani akoyeba na? Allô Paris, partagez la vidéo. Nalingaka viva na nga. Bonsoir. Surtout nalingaka bandeko bangai. Bonsoir à vous tous, la famille. Tout, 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 tout. Nabina nanu eh. Bainanko bato ya se, ndenge bazelaki mbotama, bakomi kozela kufa na yo etana. Ata batongi mpe na ndako ya Nzambe, bazali mosika na Nzambe. Bakumisi biloko ya mokili, kasi kozalisi nango te o. Bonsoir, allô Uma enoni Paris. na mabele. Bonsoir. Sukasuka ekobota lota ndoto ya liwa, oyeba valeur ya bomoi na yo. Eh! Aïe. Oh. Bamama, Allô. maboko libala oti avec kefeneko na kefenoko na nzongo na ngoi. Allô Paris. Mwana na mwana na Bonsoir. papa na ye o. Dans la télévision. Denis Kisala, GG Fula Mambo, Zuli Zulema. Rendez-vous dimanche epai ya mare Kosala. Wivina Moleka, wapi Julie Tushul? Bonsoir, bonsoir. Ya biso erataka te. Didi Kingwani, Miami Ignace Moleka. Bonsoir, bonsoir la famille. Bonsoir à toi, DJ Love Original. Hein? Yanga Moko, DJ Love Original. Bonsoir à toi, Esther Rodriguez. Bonsoir à toi, Yamamingeni de Royaume. Eloka Makasi. Bonsoir à toi, Melrose Rosette. Sukana Momi. Muluba Moussoueli zo écart quoi. Bonsoir, bonsoir na bana membre tout oyo alingaka bino makasi. Babi groupe erataka te, ya biso erataka te, etikala jamais korater. Babi bana basi moko baa basoda makasi numero 0. Voilà, bambote na bino nyonso, bato nyonso baolanda nga na miniti oyo, bisika nyonso bino bozali, na bambetu na bino, na bamisala na bino. Trésor Ngando, Patrick Meka, Ombre Jaune, Fils Edumbu, hein? Donc ba gros bisous, président Chikito Mushashino, ba gros bisous na bato nyonso balingaka biso, oyo balandaka biso, talaka biso nde tozali na bino. Balobi vraiment napesi bambote ebele pa vie na nga mode modeste, eh, ye nde makambo te. Vie na nga mode, hein? Ozwi ye wapi? Babi motema bato ya de royaume, mami ngeni ya biso erataka te. Allez hop, bolimbisa nga na te eloko moko na nsima. Oh mon Dieu, poser caméra. Voilà, je pense que bozomona nga bien. Est-ce que bozomona nga bien? Mpo namoni naza ya kokata na ndambu, nazonga nsima mokie mpo na se positionner bien. Voilà, ça va? Esther Rodriguez ayama mingeni de royaume, est-ce que ça va boye? C'est bon, ezobima dans les bons. Est-ce que boza bien? Babi vraiment Blandine Osako nde makambo. Donc soko chrétien Blandine Osako te, moyen ozala na vie eza te, moyen ozala kimi eza te. Babi nga moko, eh, madame Abichogen Blandine Osako, eh, madame Abichogen, nga nde madame, nga pena na madame pena Abichogen, eh, nga nde madame Blandine Osako, madame, eh, ba madame bakeseni. Soki ozwa ba madame aboye, ozwi wapi? Ah, mon chéri Trésor Abichogen, ba gros bisous place ozali, madame Abichogen. Oh, allo Paris, allo Paris, nga nazo comprendre te. Nabaki non, avant nalala na solo na ya na nga Papi Okito, Stéphane Okito, Junior Okito. Oh, bino bongo na biso, bino bongo vraiment na biso? Esther Rodriguez aye ya mamingeli de royaume, Pati Barbie, Barbie chou, Barbichette, mwana popi ya mokolo, Chokopi Kolina, Chokopi Kolina, bino bongo vraiment na biso? Hey, bino vraiment na famille na nga kaka boye. Mama kindoki na bino esili te, bocomprendre yango te, Napesa nanu bafamille na nga nyonso mbote. Vraiment napesi, vraiment nabandi kopesa nano libota na nga mobimba bambote ebele. Eh, nabandi nanu kota New York, hein, kota New York mpo bino boamala na ngulu, donc il faut nabanda na New York. Napesi ma maman chérie Augustine Ekombe ba gros bisous, love you my mother. Babi na ndenge ya New York, parce que naotanga sikoyo bamboka nyonso bandeko na bazalaka. Après tosali totalité na bandeko na bino na yanga, banani baleki na vie, banani baleki bien na stabilité na poto, parce que bino bokoti sikoyo bagere kosakana sikoyo ya bafamille. Nga sikoyo naa na tata te yo okende omelisa masanga quelque part, naa na mama te yo okende omelisa masanga quelque part, mpo biso nyonso baresponsable numéro 0. Famille, famille na biso eyeba nzala te. Ebanda mokoni nzala mpo ekóma na porte na biso, totikali komona nzala te na porte na biso, hein? Bana matete tu bayebi. Napesi ma maman chérie Augustine Ekombe Shocha, yaya mama ya biso, napesi ba gros bisous na ndenge ya New York. Après ça, c'est ma maman José Ochumba Shocha, ba gros bisous ma maman chérie. Naye kopesa leki ya mama oyo alanda mama na ngai na ndenge ya New York. Sikoyo wana eza cousin te, cousine te, famille élargie te. Naopesa sikoyo famille restreinte, mpo mutu na mutu na minute ekomi sikoyo totangaka nde bafamille. Naboya kobwaka famille na ngai na ndenge ya film, mais lokola bose permettre wana koaffiche libota na ngai, sikoyo ifo na aide bino. Natala na volume, est ce que bozokanga bien ou pas? Ouais, nga sikoyo ifo na aide bino na faire comprendre bino bamabota na biso ndenge ezalaka, parce que nde balobaka elobi vie na ngai Awilo Longomba elongi. Vie na ngai DJ Quadra Koramani ye Antoine, omoni ntango moto oza star, jalousie ekendaka ntina bafamille, jalousie ekendaka kaka, ifo bayeba esika nini owuta. Sikoyo nalingi na aide bino mpo nazali video journée mobimba, namoni video te. Journée mobimba namoni video te, mama. Il fallait normalement video ezala, il fallait video emonana, parce que nayebisaki bino nakoyela bino ere namoni tempo, Ngonga ekoma okende na bi te, nga mona bima sikoyo na explique. Napesi leki ya Blandine Osako na ndenge ya New York, ya la patrona. Bino nyonso bomona na internet aya nakenda New York. Ça fait un an, hein, ouais, presque 2 ans passé. Nakenda États-Unis, bomona mama na lopango oyo leki alanda Blandine Osako na New York, la patrona. Nobeta bino biloko sikoyo, tobanda kose comparer, ocomprendre? Ah, wana la patrona, leki oyo alanda Blandine Osako. Ouais, napesi bagros bisous. Nancy la patrona, jus d'orange, bagros bisous. Naye kokita sikoyo na ndenge ya Paris. Na ndenge ya Paris, napesi mon papa chéri, papa Okito, bagros bisous esika azali. Papa abana ebele. Yo mwana Matete, soki otanga na ABC te, oza nani? Yo mwana Matete, soki oleka peme na ABC te, na baboma te, oza nani? Lokola koko Chimene Kiala mimoni aza danger. Chimene oyo eloo te. Chimene, ayebisaki bino ngai na Blandine Osako, ngai nabatama na nsima famille te, nabatama na nsima famille ya bato te. Chimene, nga famille na nga toyebana. Nga sikoyo nalingaka koexposer bandeko na nga te. Omoni ndenge ozwi responsable na biso ya famille, ozwi papa na biso oyo bana ebele ya ABC, oyo bana ebele ya Matete batanga na ekole ABC. Mutu tu atangami mwana Matete, mutu nyonso ayebani aza mwana Matete. Atongo ayebi so ekole wana, soki otanga na ABC te, oza pamba. ABC primaire, ABC secondaire, oyebi combien d'étage? Yo Chantal Bola, idiote. Chimene Kiala, mongol, idiote ya mwasi, bulawayo ya Paris. Chimene, nayeka brièvement na expliquer eloko. Omoni barecherche osala, yebake moto apesa bainformation, fo apesa ko bainformation moko complet, abombaka bombaka te. Ozo comprendre? Bongisa statut na yo, parce que naseki statut no moi mobimba. Oye obimisi lisusu bandeko na ngai so na bafoto. Mais Chimene, o oh. Kinduma na yo, parce que ozwa chance ya mobali ya jeune te, oza na tata mokolo na kati ya ndako. Kanda na bino parce que nabotoli bino Trésor Abichogen ya nga, madame Abichogen Blandine Osako. E nabotoli bino ye mpo biso ekendaka bongo. Nazwi ye na nko mpe na kanai jo na nga, nazwi mpena na nko. Chimène, avant d'aller chercher pour kosala barecherche, bando bengo boye. Chimène, sort tous les photos, nakoexpliquer yo. Naza à l'aise parce que na minute oyo, parce que soki nalobi na monoko, bato baloba Blandi na vantard. Est ce que oyebi vantard na place euta? Oyebi vantard na nga place euta? Na famille na nga tokoli bongo, toyeba nzala te. Nzala etikala kobeta jamais na porte na biso. Ntina yo tozala na poto, nzala etikala kobeta jamais na porte na biso. Omoni moto oyo affiche wana, komona ABC Okito, mpo na information na ye, tuna vie ya ABC Okito, baexpliquer yo na Matete aza nani. Aza en vie, hein? Aa na Matete, des immeubles ya kana, ndako moko, lopango mobima na Gombe. Yo oh mama, mwana nzala oyo, mwana nzala, mwana moko boye ya bien te. Mama mokolo moko boye asila kala mosalaka ya kokosa na bafaux compte. Napesi identité complet. Omoni moto otiaki statut, noko anoka Blandine te, c'est le papa de Blandine Osako, mobali ya tata mwasi na nga propre, oyo azali yaya ya papa na nga. Oyebi kombo na ye? ABC Okito. Oyebi kombo ya mama wana oyo affiche? Nazobimisa bastatut nyonso osali mpo nalakisa okilokuta na yo, na expliquer yo vie no. Chimene, parce que oenviaka vie na ngai. Yokanisi bourgeoisie oyo nazala nango na nzoto, modèle, ma façon d'être, tu penses que nayekoli yango na poto? Non, nakoli na bassesse te. Nani Chimene, biso tokoli na bato ya misala na vie, tokoli na bato ya misala. Baosala yo nyonso na chaussette apamba, baosokola yo. Ekole ya makolo, totikala komona nzela ya makolo na ekole te. Mama, mutuka ye etiki bino, mutuka ye ezongisi bino. Bana bourgeoisie, tokoli na bourgeoisie. Chimene, Nathalie Kabeya, Melrose, Rosette, wumela na yo ma chérie, dans les bons de royaume. Ngeni mami ngeni ya yo, yango wana tozokende nango kaka. Na expliquer nanu Chimene mwa moke, parce que Chimene, mongol, idiote ya mwasi makasi, kaka na okoma bastatut. Omoni kobotama na vie ya pauvre, omoni kobotama na vie ya bien te, vie ya nzala. Il faut baketoka mama bino aketeka nanu makala. Soki ateki nanu makala, après ye olesa bino. Chimene, mama no na minute oyo aza wapi? Il faut tosolola solola mpo na omona bino bozotiaka bastatut, bozo koexpliquer te. On dirait yo oyebi, oyebi mutu te. Chimene, yo oyebi vie na nga te. Okanisa olingi omeka famille na nga. Soki olingi na bando opesela yo bango cadeau. Omona ba vrai ba djo nde babatama na famille yo. Omona ba vrai chéri nde babatama na famille yo. Te eloko oyo yo. Okoki ko afficher papa Okito. Yo oyebi bana boni papa Okito abota? Te eloko oyo nayebi te nasala na yo nini chimene nayebi te. Oyebi bana boni ABC Okito na baboma abota? Oyo yo afficher na statut oyebi combien? Quelle vie ya mena? Bourgeoisie yo oyebi sola bourgeoisie na porte na bino te ba rideau mama bino abanda otonga tonga azokanga madusu na ba fenêtre na nini na ba rideau po azipa au moins bamona bino te. Chimene nga na loka avuyo te. Dommage nabotami na famille ya mpiaka te. Nabotami na famille ya pauvre te Chimene. Lukela oyo mosusu. Edendi. Edendi. Chimene omoni nga vie na ngai eza world na mesana nakoli na bourgeoisie. Nakoli na bourgeoisie na ndenge mabe te. Bourgeoisie naye koyekola yango na poto te mama. Nayekoli bourgeoisie banda na Kinshasa. Oyoka pena petit déjeuner moto ya mosala atieli bino na mesa. Moto ya mosala abanga kokota na chambre na bino. Hein? Il faut asenga nanu permission atoke nanu. Maman moto atinga na lamusa bino. Votre petit déjeuner est prêt. Vous pouvez venir manger? Oh! Mais tuna bango te bana bambino bayebi bato bakola na bambi tokota ba bambino babar na matete. Bana kunda bayebi. Oh boni boye ko mama. Bana mongo bayebi. Oh. Bana viaza quartier viaza bayebi botuna bango bomeka ko se renseigner ABC Okito nani. Oh, chime na omona olingi olingi omeka ngai sikoyo nalingi abimisa yo sikoyo vantard ya famille mpo nalinga motu soki aza na ngai acomprendre te vantard ya famille nakoyo na compose ndenge nini na explike yo sikoyo ya nete oyo nazoi soki ngai na mesana na bourgeoisie mpe nafuta bato na mboko bino bocomprenaka te. J'avais pas besoin de dire ça, ça c'est ma vie. Mbongo ya ba parents, mbongo ya famille eza mbongo bomenga famille. Ngai naya kosikoyo komilukela na ndenge na na poto mpe na gagna vie na na ndenge ya poto. Oh Chimène, bana nyonso ya ABC oyo affiché na internet nabimisela yango zela nanu nabimisa ye de royaume ngeni mami ngeni eloka makasi hein? Eloko makasi zela nanu nabimisa yango nanu wapi wapi nini nabimisa photo ya moto oyo affiché mpo bato bacomprendre te de qui je parle. Voilà, parce que tozosolola ebele tozoyeba te hein? Allez, bon, on expliquaki yo na moi Chimène. Yo il faut bana ko expliquer bato correctement. Mutu oyo affiché awa. Attends, je sors. Opa, c'est là. Mutu oyo affiché awa. Omoni, allo Paris. Mutu oyo yo Chimène affiché awa. Omoni mutu wana. Kombo ne papa Okito. Papa bana ebele. Parce que papa akobota bana oyo abota na libumu na ye, akoti akolisa bana ebele na école mama. Papa na bino asala nini? Est-ce atonga ata libaya apama na, na quartier? Chimène nalingi ofilme ngai epa na bino nanu. Parce que yo tozo ozobwaka mbambanzo, ozobwaka ba nini hein? Ba jeton il faut yebaka. Ozo comprendre? Biso nyonso na ndenge ya matete tokoli totangi na école ABC. Ozo comprendre? Mwana tout ya matete bana kinzazi tout le monde. Bana oyo ba mama na biso ba banda teka na ba wenza matete tout le monde. Bana na bango batangi na ABC. Babandi na ABC primaire ti basuki na ABC secondaire. Ti bazwe ba diplôme. Mama, tata ya bana ebele ndenge wana oyebi ba combien ya ba série ya bato oyo atangisi na na nini na nini oyo akotisi na école na ye oyo ye akotisi abokoli na école na ye ba professeur ozwi mpe oza culotte oke kofilme ye oyo esalanga eloko te okonte kutu oye lisusu opesi na publicité makasi ofuli ngai mpo bato ebele bayebaka te bakanisi ondire ke ngai na banda olala likwanga nzala na Kinshasa ondire nayeba ye mutu te ondire nauta na famille ya pauvre mama osambwe osambwe Chimène mpo yo moto ogeraka Facebook ya Chantal idiote wana yo na Chantal bosambwe bao wana kutu baza bamapapu bapamba ba eloko te ocomprendre naye koexplike bino talaka bourgeoisie la fille oh ma mwana mwasi moko aye boclasse bino bocomprendre te ke mwana mwasi wana tokoka ye te parce que naosilisa bino bofinganga pendant 3 ans na répondre ya bino te na bandi korépondre bino une année nani ekoki te nazosilisa bino me bondima te bozopola di oyebi mwana na ya liboso ya ABC nani Marie Claire Okito mama conteneur commerçante monene française keba Chimene okoti na terrain moko eza glissant na otandela yo ocomprendre na na yaya liboso atiaka ba conteneur na Kinshasa ma patronne. Seti mapangu na Kinshasa, sete hein? Tuna mutu nyonso mwana liboso ya Okito aza nani? Babetelo lisolo métis. Ocomprendre? Oyebi ya mibale nani? Henriette, métis ya nyama. Mama lopangu. Commerçante lisusu. Oyebi ya misatu nani? Oyo oyokaka pena soki akolingo na seconde pena omela pema. Junior Okito. Oyoka bafali babwakaka bavie na ngai le DJ Quadra Koraman Verité Junior Okito balobi motema bato ya Mireille Itinim Okito et puis Mireille yaya ya Manike o comprendre na opesa lo masolo po comprendre ko koti na terrain moko eza glissant prochainement moto ako s'en charger na cas na bino eza Manique de John nga bladi lisusu te naye kaka kotia yo ba grande ligne po comprendre ba détails O comprendre? Eh, Junior Okito papa Versas. Junior Okito mobali moko bogar, taille kitoko, slim abeta na ndenge tembe. Yo, lakisa nanu famille na yo. Betaka na internet, betaka Mireille Utinima, ata mwasi Junior Okito kokani na ye te. Ata mwasi Junior Okito kokani na ye ata na likolo te. Mireille mama pasa. Oyo napesaka ba gros bisous, semeki na nga moko propre. O comprendre? Donc nazo kitelo lisusu kaka na ndenge ya Bruxelles mpo na bandi na bando tanda malembe malembe après Junior Okito moto avandi na Bruxelles na tandelo ba famille mpo comprendre Suzy Okito azala célibataire to azala marié biso nyonso na famille na biso bana basi tout babala tout babala bapesela bango mbongo mabala yayaka tovanda ezalaka te chimene na explike yo mpo epermettre oske lokola yo olingaka kosala ba recherche obeti na internet Junior Okito aza nani balakisa elongi balakisa elateli balakisa ndenge azalaka wana bana ya tata oyo affiche bana ya tata oyo affiche ozoloba ebele naza koexplike yo mpo comprendre vi peut-être babetelaki yo masolo bien te biso tokoli na bourgeoisie tokoli na makambo teke lipa kabelanga non bayaka kolivre biso mapa na ntongo lopangu sentinelle afongoli ale ba livre facture na fin du mois peut-être na époque oyo bana okola na Kinshasa papa bino azali na bord ata na compte bancaire te chimene papa na bino azali ata na compte bancaire te yo kanisi eswanga au contraire koswanga te au contraire kuta esali nga esengo parce que bato ebele bamona nga na internet bayeba te famille na nga nauta nango wapi ocomprendre oye kolanda lisusu oyo alanda junior okito nani stéphane okito beta lisolo marie lisusu mbinga mobali bogosite ya mobali nga na biso na famille na biso mibali baa kitoko bana basi mpe baa kitoko lokola blani nosako okakola biso na eloo te biso tobotama mabe te ata na lokola pamba ata na nzoto pamba chimene ezala na yo na chantal idiote wana boleki mutu te nabeta bino bamabaya naza koexplike bino zela nabimisa foto ya Stefano Okito nga naokende na bino kaka boye malembe naokende na bino zela nga kuna kende na bino mosika te na heure naoloba mama naobimisa na bafoto après pendant ce temps là yo milukela nanu ya yo famille parce que naozela sikoyo yo olakisa nga famille na yo obimisela nga vie na yo famille na yo na Kinshasa bovivre ndeni ti bokoma na poto zela alors nabanda nanu nabanda nanu makambo oyo na ok nazongela nanu ya junior tala chimene chimene ma omoni yo tala omoni mwasi ya junior okito yeyo mireille okito omoni semeki na nga mireille okito donc avant ya fi ofongola mbanga na yo obanda kozwa papa na biso tia ye na internet il faut réfléchir tala biso topotaka basi ya mabe lokola yo toyoki kozala na chance obalaka pembe na biso te na famille na biso ebandi boni omoni ye mwasi ya junior okito yeyo mireille okito nalakisa sikoyo mobali na ye mpona bana yo oza motu moko boye nazongisi su na cage yo okobima te nabimisaki yo mwa moko renie olataka bien te mwasi ya mabe boye ale okoma osala bato vanta ya osala bato bastatut osali ozwi mpe courage ozwi vraiment courage osala biso bastatut ma oza na problème wana problème oh zela nabimisela o junior okito il est où mon yaya chéri photo na ye moko akoya alinga lisusu babiloko te hmm? ah nzambe maa mingi eh? oyo oyokaka mpena kende kokutana na bato moko boye na vie natikala komona oyo na vie te movandela nga kusa lokola eloko mosusu nayebi mpe eloko nasala oyo na vie te abe eh voilà omoni couple tala yango oyo omoni junior okito na mireille okito bango yeyo Chimène okodoka nga na famille ya pauvre te. Mireille Okito, Junior Okito. Next, naolakisa siko famille na na bando tandelo moko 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 ti ndenge okosambwa na okamolo na osisa lokola likayabu na, na mai kwa hmm? momona omoni mungwa ti likayabu ezala na mungwa okosila nga bla nini osako te luka bato bakola na bavie ya pauvre mie nani chimene yo na idiote no ya chantal luka bato bakola na vie ya pauvre na olakisa sikoyo ozonga mutu ocomprendre nga na mutu ya badelire na bino te na mutu ya badelire na bino te o oh, yo te eloko oyo nakoede yo makasi bon omoni mokolo ya mariage ya ya na nga ya junior okito ta mwasi na ye abala yeyo omoni mwasi na ye mireille okito hein eh mpo nalakisa soki biso toa na famille moko ya stable ocomprendre babalaka biso na mbongo epuis tolatisaka basi bavoile tolatisa basi bavoile sikoyo na change tolatisa basi bavoile kitoko alors tokei euh, après toza na ya stéphane stéphane okito toza na stéphane okito mama okodoka nano osilisi te okodoka na tembe omoni stéphane okito yeyo omoni ya na nga oyo ananda junior okito tala ata mobali no aza naye na kati ya ndako aleki ye na eloko te omoni yango aleki ye na eloko moko te tala okodoka bambinga mibali zo bango mbinga zo bango batai yo kuta eloko te na ata na famille na bino botikala kozala jamais na bambinga mibali nazotandelo na explike yo parce que tata oyo otie wana tata na bango ozo comprendre papa ya bana ebele kokotaka na famille ya bato bikotela kotela te soki oyebi vie ya bato te hein? Kokotaka te mama ata mibali oyo barasta kongo babota no bana yo chimene tala ezala mibali ya chantal bolo oyo babota na ye bana bakokani na babogara boye bakokana ya biso baboga oyo Stéphane Okito oyo nalakisaki yo liboso Junior Okito oyo Stéphane Okito aza mpe marie ocomprendre aa mpe marie zela na bimisa yo sikoyo mwasi lisusu ya Stéphane Okito to naomema bino bien à douceur en douceur boza namela na nga mwa hein boyebi kaka ndenge ekendaka ma tante chérie djemba shocha mami ngeni de royaume e tozali na groupe namoni osalaki ere ifale oexplike bango famille esika na wuta yo oza master ya junior okito mami ngeni parce que chimene idiot wana azoyeba te place oyo ngai nayeba yo vie na ya professeur paul osanta na mami ngeni na junior okito baza ye boye ba nanu mosese vibration bayebi ba vie eto bayebi ba chuchu luambo bayebi chimene luka histoire mosusu oyo te olali ngai nayaka kaka nalalisaka bino maleme maleme na olalisaka bino bosila ngai bosila lokola mungwa zela alors naobimisela bino nyonso alors euh, ya papi papi okito zela Hmm. Voilà. Naobimisa bino tout. Oyo ka bango nyonso ba nationalité ba na bango na ba titre de séjour te mama. Bana bango na ba titre de séjour te nani aso ba bogare eh, po yo oza ndumba. Lokola oso beta beta, oso olala lala basi ba sabola sabola na Château Rouge na ba Nice. Opesa sexe no na ndenge ya nyama, yo kasi bango ba olinga yo. Ah voilà. Bon, oyo kuta etombe bien. Tala nanu. Junior Okito, Papi Okito, Stéphane Okito. Yo, wana ba yaya boye, ebembe no nyama yo. Imbécile na yo. Yo kasi ke no kosakana na bango, hein? Voilà. Omoni ye, omoni Papi Okito, yeyo, Papi Okito yeyo. Papi Okito yeyo, leki na bango. Yaya Blandine Osako. O comprendre? Oyo o afficher mama na ye alati kitambala. Omoni ye komone Albert Lama. Oyo afficher tata mwasi na biso. Petite sœur ya Okito ABC. Pa tata mwasi na biso Albert Lama. Yeyo. Oyo omoni ke o affichaki zala nazonga sikoyo na photo wana mpo nasukisa yo hein. Chimene osali erreur. Ngai te. Luka ba adversaire na ngai na adversaire akanda. Na oyelo mobima na odetayelo tout le monde. Tala. Omoni oyo affiche, mama oyo affiche. Mama ya mwana mobali oyo nalakisi yo Albert Lama, François Lama, Alain Lama, yoka bana tu bavandi na poto. Bavandi na poto. Mama na bango azalaka na poto. Ozo comprendre? Hein? Tozokende. Na osilisa yo, Chimène nga na osilisa yo. Nga na ye ko expliquer siko vie na nga famille na nga. Biso tu tozala na poto mama. Toa na poto. Toluka kutu bato babengisa soki oza na peut-être na bato ya misala na bino. Oyo omona bango ba cousin na yo, ba ndeko no bobotama. Po ti lelo mama na yo azala na Kinshasa. Mama na yo azala na Kinshasa. Mama na yo azala na poto te. Ozo comprendre? Chime tata no azala na Kisasa asa akufa kala. Yo musala no ya kosala bato ba statut. Yani aza ko expliquer yo po comprendre, hein, o comprendre. Voilà. Tokei. Alors là, tokei to continuer hein, tozo continuer. Tosilisi na papier okitoti. Allez tokei. Nakomi sikoyo na bana basi. Nakomi sikoyo na bana basi nayebisaki bino ya liboso mama container akendaka na akotisa ba container matete mobimba eyebi limete mobimba eyebi mpo ekita na lopangu nde na limete seti mapangu chimene ya yo kutu ata yano pamba aza ata na lopangu mama okosilisa yango chimene nga famille na ngai erataka te ya biso erataka te o oh. me nga naomona ekomi kindoki Nalingi bino te naboyi bino na ba vie na nga. Navandi pe na Tresor abiti okende na nko. Bokende nga esika moko te na nko. Po ya bino bozozwa temps ya kosambusaka bato boyeba valeur ya bato te. Na nko na kanai na récupérer na nko. Bona esika otya nga te. Na yo na idiote ya Chantal. Tokei. Zela nanu alors. Nabimisela bino mosusu. Voilà. Kaka na ndenge ya ya poto ya tokende ti yo omoni bato ya koaffiche na olakisa siko tata oyo oaffiche bana oyo abota na mokili ata lokola pamba yo chimene otie minu lokola terminator misu mavondo lokola mbisi ngolo kuta akosana ti yo oza mopongo ti mopongo tala miso minene hmm? faux chéri moko boye faux momi faux bododi eloo te tina kwani kwani tina zela alors omoni suzi suzi okito tala bilongi na biso très bien omoni yango omoni bilongi ya famille aa na bruxelles soki obeti na, na facebook na omona suzi okito na continue zala pio mpo na omema yo world na omema world tata oyo ozo affiche na mire na yo omoni bapiese oyo abimisa na mokili Omoni bana oyo abimisa na mokili bakokani ata na libumu na bino te. Zoba mongol ya mwasi idiote ndumba bula wayo ya Paris. Mama mama bata rouge mama ba ujana. Oyo eloko te yo. Oza pambo a zero. Ale yo kanisaki osilisa nga touche mama ofuli nga lisusu koleka. Nalinga obeta vie ya famille na nga te. Oh. Yo luka nanu ko et puis yo tango ozobenga oh wana noko azala noko te azali papa. Azalaka papa. Mama mwasi na ye tata mwasi na nga aza yaya na ya papa na nga propre. Yaya papa na biso propre babotami na libumu moko tata mo mama moko. Azwi libele apesi atiki papa na nga a récupérer. Yo il faut luka information bien chimène. Oyebi koloba te. Oyebi luka information à la source te. Na expliquer yo vie. Pati Barbie Barbie chou. Zela na okitisa yo. Omoni na uto présenter yo Suzy non? Na okende na Bruxelles. Pona yebi soki biso toza biso nyonso na poto chimène. Kolukaka ebele te. Biso tout toa na poto mama. Okoluka na torche chimène. Okoluka. Mama, nanu osisi te. Zela. Zela na beta yo yango. Alors, tokei euh, toc toc toc. Alors, tokei nabimisa nanu mapasa, nabimisa mapasa. Alors, hop. Voilà. Ya pasi hein? Ozomona ovandi na bato moko boye nayebi bino te. Ale bino bozala na kaka mpona kolukaka ba problème, bozala na kaka mpona kolukaka ba problème. Nayebi te, nayebi te. Yo bozanga kindoki te, hein? Bozangi kindoki te. Voilà. Oyo eza kutu bien. Tala. Omoni mwasi ya Junior Okito yeyo na katikati ya mako na katikati na bango oyo Omba oyo Suzy Okito olandi ya eh. Donc keno luka ba Versace no ya ngwanzu kosala bato bavanta ba Versace te na ba Gucci ya ngwanzu te. Biso tokota nde ba maison. Eh, yo kanisi okokokana na bato. Oza tellement idiote. Oza idiote. Oleki famille na nga na bandeko ezala nga moko kutu oleki nga te. O se permettre ozwi kilo ya koya ko afficher nga na internet. Ou bien ya ko afficher famille na nga. Chimene odoki, na odoki soti na suka. Nga na osaka no te. Omoni te na yebisaki na pesaki adresse na yo. Na loupe yo te, na loupe yo te mwana mère. Ozawa, na loupe yo te. Oyo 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 omba oyo shako oyo tete okito toza na bango na Paris awa na France. Tala bambinga ata na lokolo mama okokani na bango ata na lokolo. Chimene tika buzoba, tika buzoba, ocomprendre? Tika pena buzoba parce que oyo pena okoti zero. Olandi ezwi yo te okoti pena ole na le yo kobanda lelo ti lobi na sisi yo weloko te oapamba okontinue koaffiche. Ah ben voilà, omoni biso na ndenge ya famille nde tozala ne te. Tala, omoni biso basi ya boye ozwi wapi? Chimene oyo ya boye ozwi wapi? Ah, olingi totia oka mama ozotula na yo vanda na tata mokolo wana ndenge ovanda bango na ndako. Idioto ya Chantal oyo, idioto ya Chantal amona ya nanga papi Okito non? Combien de fois amona ye? Tala mbinga mobali na poto yoka se natia muno pamba na Paris awa, natia muno pamba te na bambinga mobali akopanza o mâchoire. Eh, te eloko oyo bovandeli kaka bato bovandela vie na ngai oyo nayeli tata na yo nayeli boye ozwi zero. Luka information, moto apesa information wana aluko bien, apesa apesa makambo na nga nyonso ezala dans les bons. So apesi yo makambo na nga nyonso tosolola yo sikoyo devant nga napesi yo yango wana mokolo ya lelo. Benga bana matete, tuna bango école ABC, ABC primaire, ABC secondaire na quartier Bamboma bazalaka ndenge nini? Baoyebi biso bana papa wana nyonso bazalaka na poto. Ocomprendre? Moto oyo affiche na internet na bosani. Bon, excusez nga parce que oui, ma même te déranger nga. Alors, moto oyo affiche na internet, mama oyo avandi awa, oyo avandi awa, oyebi esika azalaka? Azalaka na poto. Chimene foto eza ya poto. Bango bato nyonso oyo batangami bana matete bayebi mama Okito, mama Marie Owanga Okito, yaya ya papa na nga propre ya odefa te, aa cousin te, babotami tata moko mama moko. Nga adefaki ndeko te na nsima kavi na nga nde nazali yango wana. Ye mama, mama oyo abota Junior Okito oyo affiche, mama oyo abota Stéphane Okito, mama oyo abota Papi Okito, mama oyo abota Omba Okito, Shako Okito, Suzy Okito, Marie Claire Okito, Ariette Okito, ocomprendre bango ye wana. Tala Chantal bongama ese ekomeli bango na matoi, ocomprendre? Omona oyo baosala yo. Chantal, yo oye kobeta, oye kotoke place ya mabe. Omoni nga esali nga eloko te. Ya na baki non, lokola boza koaffiche bokosi makambo, il faut nga na expliquer bino, nayela bino information mpo bocomprendre, boyeba. Parfois bofingaka bato na soni, boyebaka vie ya bato te. Ofingi mutu na soni, moto apesa bino, apesa bino information bien te. Famille Okito nyonso bazalaka na poto. Biso toya famille ya okelela te, toya mpe nzela ya makolo te mpo toya poto. Albert oyo bino bo affiche Albert Lama bobeta na internet a marie mariage ya pilonli papa mapangu famille na biso nyonso moto azangi lopango aza te biso tout toa na world likolo tel père tel, tel, tels enfants ou bien telle fille tel garçon tokoli na mbongo toa na facilité ya kolia mbongo toa na facilité ya kosima mbongo me biso epai na biso soki olakisi biso kana tolakisi oke toleki oyeli biso ya likukuma tozongela oyo na nzela tokoexplike yo qui tu es mabe na biso sikoyo na libota na biso yango wana omoni te nabandi kotandela yo ngai nakoli na famille ya pasi te bandeko na ngai nyonso nabotami na bango bazalaka na poto chimene bana kinshasa te bana poto epuis bazala na vie ya bien balukaka te ke noyela nga likayabu toyela nga thomson te yo ifo mama bino ateka makala po alesa bino chimene mama bino azalaka wapi aza na kinshasa aa na kati ya poussière au lieu de perdre ton temps de venir insulter les gens de faire les statuts pour les gens mama luka eloko mosusu ko nga mutu na wana na ekoti na sa mabele te nakosilisa bino yo na chantal nalobaki yango bino mibale moto akoleka aza te nakosabola bino akosabola nakomixe bino akomixe nakokalinga bino akokalinga na bongo mwana mabe esprit numero 0 esprit kanda so naleli yo nini navandeli oyebake na okende otina suka na soki ngai nabla nini osako sakologie ekuka o mbala moko olali bino boa bato te o oh. bofingela ngai na nini na lopango bino boza na ngo ata mira pomba na kinshasa boa nango ye mamingeni de royaume fondation oye bravo mamingeni de royaume bravo fondation Esther Rodriguez a bravo namoni lopango na Hollande tokos eh mama na ngai Rosette to continuer kaka ndenge toyokanaki tokenda nango kaka bongo Yolandi Molelo babi mwana bato ya papa na bango villa na kati ya Gombe he oyoki bato ngai na courtoyaka Pati Barbie Barbichou libota na bango bomba bazala na poto bongo yo avofinga Pati Barbie yo Chimène mama bino azala mboka nini na poussière na lipapa la gomme au lieu que tu passes ton temps ya kolakisaka bato qui tu es tu n'es rien de toi poussière oyo eloko te na misu na ngai chimene nabimisa badiplome chimene moko te mibale te troisième eyela bino kala te ngai nabla nino sako naodenda bino na ndenge ya désordre naosasa bino na ndenge ya désordre groupe na bino nyonso boa bagroupe ya baidioxi bino tout vous n'êtes rien du tout boa bapoussière il faut na répondre mpo bato bamoni bastatut bazo comprendre te omoni na répondre yo mbala nsima yelanga bainformation vrai okosela ye nga likambo ya bakangi bilani osa kote boye notel boye eza formule 1 te eza ibis budget ibisi wana yo omoni nga esika balakisi mutakala na neti bamosusu balakisi bamitakala na bango eloko te nga na moto ya showbiz namosa ba showbiz namosa talaka tanene otangelo bakoma baya na ngai soki oye kolanda lisusu ba oncle na ba emutetele au japon tuna ba trésor ngando ba fils edumbu eh? tuna ba patrick meka ba président shikito mushashino eh? oncle na nga propre emutetele au japon asakana na bayoji na ndenge ya nyama yo na famille na bino nini bokoli lelo nini bokoli lelo nini na mbongo nini na malonga oh mama olingi na explike yo lisusu me ngai na comprendre bino te botika nasala mosala na nga tranquille na internet eh? nasala mosala na nga tranquille na internet hmm? oh famille moko oza na famille moko baza pauvre chimene bapauvre naleki yo na mbongo naleki yo na vie na poto naleki yo na vie na kinshasa chimene désormais avofongola monoko na yo osalaka nga basnap mpo nga nalala moto ya basnap te moi je me tiens debout comme ça omoni nde baomona nga lumière tala omoni nga lumière bamutu to amonaka kie blandine osako kosala nga basnap te nayebisako tout le temps salela nga photo video moko oyo ozali bien clair pendant au moins une heure du temps namona okoyo wana epuis soki ozobima bengaka ke blandine osako na gumi quelque part namona yo na misu mpo yo na, na moi baokima yo yo yaka kaka na butu opakoli bafond de terre oyo basi ya baartiste bamama na biso ya chateau rouge batiela bino mwa babike mike wana mpo ngenga yo na moi mobali akokima yo te yo na moi mobali akokima ojo akokima yo wa faux chéri wa bien te wa bledard tu n'as rien du tout omamiki mamiki bafond de te 5 couche mobimba camarade ama christian akwaza. Camarade ya maa pepe akuji. Yo kasi nzoto mike ndo kasi toza age moko na yo. Mais non. Oh. Chimene nazala age moko na yo te maa mukolo. Tika nga ko. Tika nga na vanda. Tu me fais tellement pitié, Chimène, tu me fais pitié. Yango na ye kolakisa sikoyo omoni bafoto wana azwa yango so bacapture epuis eloko na kosepela mingi beta bakombo na bango na internet obeti bakombo ya bato oyo nalakisi yo tata na ndenge oyo affiche tata no papa ti ndenge oyo affiche mama tuna bango sikoyo bavi ya papa na bango na mama na bango ezala ya ndeni oh mama azali ana poto mama owanga ana poto chimene nga mama azala na kinshasa te mama aza na poto awa elle est là photo omoni eza na ville membre elle habite le Rency ville membre so olingi na aide yo elle, elle habite le Rency ville membre comprendre oh mama bana ebele akolisa bana bambinga mibali oh basi ya minene bambinga basi yo ata na lokola pamba okokani na mutu yo imbécile nyama hmm? nalekisa mutu moko te na video botika ngai mutu aleka te hmm? Oh, Stella Mukendi étoile filante. Biso ba kasani tokenda bongo. Nalakisi bango ba video. Parce que namoni bato wana ebele baloba loba azosala ba statut. Ma maman chérie Djemba Shocha. Omoni leki na ya mama na ngai nalobaka yango tout le temps. Na New York. Nga na na famille ya pauvre te. Oh, tant bomona bo critiquer ba kiti na nga ba Versace, j'ai acheté presque dans les 18 000 euros. Bo critiquer yango na beteli bino maboko. Mais ya yo kiti namoni te. Babetelaki nga lisolo. Tala ki, tala kutu mwindu oyo banda oplie wana ya kala ya modèle ya kala ya kata ya nini ya 50 euros. Ezali 80 euros ya sika yo ozwaki yango sikoyo na solde 50 euros. Oh mama, boni boye kodi. Olingi se comparer na nga Chimène? To Chantal olingi bolingi bo se comparer na nga? Oh, bobimisela nga sikoyo seva famille na bino. Bobimisa seva famille na bino. Bino baye bateka mibali ya mikolo bakoma luka ba fille ba, ba famille moko ba stable na mbongo. Ba ba femme d'affaires. Oh, nga moko leki na bango, tala nanu leki na bango nde navandi boye. Mama grande dame posée. Omoni nga moleki na bango, mama mapangu. Moko te mibale te, mama mapangu. Chimene il faut nga bando swana no na ba bien. Omoni nga panese ata bino boganga femme d'affaires internationale mama Mobutu mama patronne mama ya bana ebele Blandine Osako sakologie ya de royaume mami ngeni Blandine Osako sakologie ya Esther Rodriguez Blandine Osako sakologie ya Patty Barbie Barbie Chou Blandine Osako sakologie hein ya Rosette Nathalie Milelo Blandine Osako sakologie ya Chocopi Kolina Obed hein? Bomoni hein? Chimène ekoti te mama. Sauter. Luka lisusu information mosusu ekoti te. Ozwi zero. Omoni na bimiseli yo bango. Nasalisi yo pena bien na aide yo. Oyebi nga nazoi na ya papi, papi okito ayesengani abi petite sœur na seki. Ba ba petite montre tosomela ba masanga na banganda. Chantal Bola yo. Yo oyebi papi okito te? Oyebi papi okito te? Aha. Omoni ngo odoka. Oyebi Albert Lama te? Oyo bino bosala statut botie mama na bango akangi kitambala. Yo. Namoni bobeli maboma. Bobeli maboma. Ondire diamba na bino bodoki. Eh, Trésor Abicho Gen na nko nazwi ye na nko mpe na kanai. Botianga esika moko te. Madame Abicho Gen Blandine Osako. Madame. Madame. Eh. Babala yo Chantal Bola babala yo te nazwi mpe na nko na kanai. Ekendaka bongo. Yo botaka no bana bokolaka bango. Omoni mwana oyo oboti ya gorille oyo eza correction ezali bolingo te Chantal. Eya bolingo te. Obotaki ye parce que ezalaki obanda ofinga monsieur le chanteur trop héritier wata goga moto na tepe. Nde obotaki mwana wana un coup kao mbala moko mobali a se protéger te ngingo zemi oya kovanda epa mobali Chantal oza rideau oza étiquette nga nde madame Abicho Gen c'est Blandine Osako na omeliso pema ti na lifobo wana esika okende te wana esika otia nga te o comprendre madame Abicho Gen c'est moi c'est pas quelqu'un d'autre donc okosilisa bafoto bandeko na nga nyonso ya kotia mama biso nyonso tozalaka na poto e moto nyonso alukaka na vie olie bino bolekisaka temps ya kofinga bato bobengisa bandeko na bino ko. Bomekisa bandeko na bino baya poto balia bamelaka ata miliki ofele Chantal. Otie munoko lokola ngolo. Faux chéri moko boye. Taille mabe. Hmm? Façade moko boye lokola lokola moto alala nzala ya 6 mois ata 1 an. Oh. Yo yo mwasi yo Chantal yo. Wa mwasi. Na sa basi kuna niko loba lisusu te ba insanité na boyi na boyi. Ofongwama lokola tono. Tono na nga oga nasala ba chantier na Kinshasa. Oyo natongela bandako tono wana nde forme ya se na basi. Yo nyama yo. Bandela lisusu. Zoba kizengi. Faux chéri moko boye. Maître Nzubele balobi rendez-vous eza se moko le 15 le 15 juin na Rennes Maître Nzubele eh. Babi biso nde ya mami ngeni de royaume kaka ndenge tosololaki ndenge toyokanaki Trésor Abicho Gen nga nde madame Chantal kozwa palpite te mama wana libala te wana oza nde na wa rideau eh rideau okokengelaka nikelaka nga ba douche bien il faut sokola pe cuisine bien hein? mpo oyo nga nazo remplacer mpo nga nao remplacer oyo nga nao remplacer yo il faut longola bisa biloko no nyonso ya miyibi wana sola nzoto no tout il faut longola nayebisaki deja trésor bambetu no tout biloko wana nyonso tobwaka yango yo fo momiti sheri moko boye abimisaka mai na se ya makolo pamba pamba fo sheri moko boye idiot ya mwasi atanga te hein? oyo eloko te bula wa yo ya paris basi baleka yo na ngai na yo identité eza ndenge nini ngako nabota mibale yo 5 oyo kuna 6 mama baujana na se compare na bino mibali combien baleka leka bino mpo bobota bana ndenge wana bana sans identité fixe oyo kaka pena bana identité non nazokoka koidentifie baidentité ya bana na bino te mosusu akosela mobali na ye na kati ya ndako copain na ye likangu na akosela ezemi chimene okenda na libuma zemi ti bruxelles aniki témoin okosaka mobali na yo na kati ya ndako tu trompe ye tout le temps oh je vais voir je vais voir Patty Barbie nzoka oyaka na ndako ya Patty Barbie tokenda nde hotel na mobali chimene yo olingi na explique yo nini oyo eloo te mama oza eloo te oh mama yo okobenga nga ndumba nga navanda nga moko nasi nabala nabota nasi nalakisa bino makambo na nga nyonso obenga ndumba te mama yo nde ozalaka ndumba mpo otika mobali na kati ya ndako na yo chimene otiki mobali na kati ya ndako no tata bato ya brazzaville ozwa olingaka tata wana te olobaka azala mokolo me yo moko mpe bula wa yo hemoroïde esi ebima olumaka solo na kati ya makolo Ancien de Sayo camarade ya mama Christian Akwasa camarade ya mama Pepe Akuji faux chéri moko boye yo yo omoni nga na moto ya niveau na yo natikala komona yo te na vie te jumel natikala komona yo te je t'ai jamais vu dans ma vie j'ai jamais même eu envie de te voir heureusement Dieu est grand Dieu est tellement grand que je me suis dit merci Seigneur de m'avoir débarrassé de cette pétasse là tu n'es qu'une pétasse tu n'as rien du tout devant moi Et tu arrêtes tout le temps de courir derrière moi, d'avoir des infos. Tu n'auras pas des infos sur moi, madame. oza na info moko te parce que ngai nabomba eloko te nabomba vie na ngai te ka ndenge omona nga boye nasala mpe sembla te oyo ngai nazala nango nalakisaka naa nango naa nango te naa nango te oh mon dieu oh my god hmm. keti kete Ça va qu'étiquette Mama e eh nzambe gorge te bandeko gorge mwana pupola koke ebola bien eza te Stella Mukendie babi napesi baya na ngai nyonso mbote famille Okito mobimba famille Shocha mobimba. Famille Lama mobimba na basi na bino napesi bango ba gros bisous. Eya foti na nga te soki bokola na vie ya bien te Chimène. Eya foti na nga te. Eza pena foti na nga te mama. Eh Nzambe Stella eh na odasuka na keti keti. Fe na dasukela bango ya audace na bino memela bango en douceur. Oyebi ka modèle bosali nga plaisir makasi. Parce que parfois les gens me demandent Blandine pourquoi tu réponds ces idiotes là. Je leur dis souvent, je leur réponds que c'est juste pour récupérer mon respect. Mon respect. J'ai jamais fouiné mon nez dans vos affaires, dans vos problèmes. Chimène, bokosilisa ngo. Nodokisa bino tina suka. Yama mingeni de royaume. Ba gros bisous à toi. Eh. Esther Rodriguez eh. Namoni Josiane Mondela azawa ba gros bisous. Ma cousine chérie la Marianne du patron. Cousine apa auto bala pe kala te. Mwasi na mwasi avient na nga saela. Auto bala pe kala te. Bokende bo filmer kasi. Bokende bozwa ye abwakela bino bassin, abwakela bino eh, poitrine to abwakeli bino elongi. Mama, ya biso tozala basi, omoni nde tozala ba forme bassin. Nzambe apesa biso ba bassin na kitoko eh. Oh mon Dieu. Oyo apimela bino kitoko ya mwasi eh, ejouaka mama. Kitoko ya mwasi ejouaka. Ejouaka makasi. Botika kokosa makambu. O comprendre? Botika kokosa makambu Chimène, bwana temps, écart ya mulayi. Naleki bino kobanda lelo ti lobi. Naleki bino kobanda lelo ti lobi. Hey, yama mingeni eh. Lolobi nini mayaya chérie? Nga na yo expliquer bango famille na nga. Angine ezo déranger nga. Marianne la femme du patron, moi ça vient na nga Saela, cousine de quelqu'un. Bokota bobetaka Marianne la femme du patron, bomona sikoyo ya biso eza ya famille mama. Tete Okito. Ya biso eza ya famille, bokodoka. Chantal, yela nga seva famille na yo. Oyebi bosali nga plaisir moko. Eh namoni Chimène a utiliser ka statut non. Yo ba utilisaka kaka Facebook na yo. Chantal okobetama pe na buzoba. Soki oyebi ko arrêter mutu te keno tiko salela statut na nga. Okobetama na lokwa je po kobetama penza. Nga pe na nga na yo na kolia yo Chantal. Na olia yo. Nga otiko te. Nga na olia yo. Ba méchant moko siko 3 ans ya insulte. Oyo nga na répondre te na vie un an kutu nanu ekoki te bandeko. Na bandi kofinga Chantal un an un an nanu ekoki te. Une année nanu ekoki te. Chantal une année okomo ganga. Quand vous mbala mo nga na récupéraka nazwi John mbala mo yanga. Madame Abicho Gen, Blandine Osako, Sakologie. Blandine Osako, Madame Abicho Gen. Rosette. Nathalie Milelo Kabeya. Blandine Osako Abicho Gen. Madame. Chantal yo koza madame te. Yo il faut to utilisaka yo. Ndenge toza ko utiliser, il faut to utilisaka yo. Ba souci tellement eleki yo atokomela diambo okoka te. Idiote. Groupe ba idiorsi nyama. Zoba. Eh. Okosilisa yango Chimene odoki. Nayesaki oyokala te tourno eya. Omoni nde tokotela bino cc bosilisa yango. Biso torekiperaka tovandisi nasaleli saleli yo nasali yo nasali yo nasali yo apo tozongisi. Nga sikoyo naozongisa te mpo aza ya nga. Omoni omoni trésor azalaka fou amoureux ya bakasayene. Kasayene mwasi ya kitoko mwasi elengi mwasi apesa tala te mama e madame Abicho Gen yanga. C'est comme ça. Esther Ngando petite sœur propre wumela. DJ Love original wumela. Ma maman chérie Jemba Shocha wumela. Eh. Voilà. Donc, ya kosala video mpo na noze ya video na yo. Bana mamba bamoni eloko te na mur na yo. Donc, euh, edendi. Nga na cauchemar ba vie na bino. Edendi. Edendi. Oh. Biso nyonso toza na ba mapangu na Kinshasa. Biso tout ba madame. Biso tout ba patron na Kin. Totalaka bomenga famille te. O tata boye ana ba école boye todiembelaka héritage non. Toza na position d'attaque ya niveau ya nyama. Bongo yo Chimène, tu as quoi? Kaka kofingaka bato. Chantal Bola idiote kimoyibi. Ayibaka kaka azwi lisusu ake eh, Nzambe Chantal. Eh, Chantal okamusaka nga eh. Sunga papa ya bino ko. Sunga tata ya bino lokoka ti. Nga sikoyo différence ya ngano eza que ngai ba parents bazali bandeko bazali motikala komona moko aza clochard te na poto ofilme nani okofilme nani ozwa nani na torche o mama ngai nalalaka na mibali pampamba te bofilme nani depuis nakoma mpe madame abichogen maître king david ça va bonsoir à toi Oh. Boza ko afficher, bolembi bolembi ko afficher bana na nga bo comprendre que bana na nga ba ba patron baza ba américain. Ale bokomi sikoyo na famille na nga. Oh mama. Botika te. Famille na nga baza na stabilité na poto na niveau ya nyama na Kinshasa na niveau ya nyama. Bana basi babunda lokola mibali, mibali kutu ba info perso. Oh. Tala ba bogar ya ba djo. Tala bana basi nde tozalaka kitoko makasi. Tout le monde tobala na famille na nga. Tout le monde. Moto asenga nga kutu demande ya video te naza kuna te. Non, alekisa mutu te. Oh. Tobala na biso toza na bana tobota pe. Mais sikoyo soki olandeli lisolo ya famille na nga nyonso ko moto abota bota lokola bino lokola bino mibale mabata rouge nayebi te. Identité clean tokos. Soki moto aboti na mobali ya liboso yebakima ya mibale bavandi libela. Mais bino na sa makolo ka mukusa mukusa. Bolingi kolula ka baninga ba vie na bango. Bozolula baninga ba vie na bango ya bino vie ebongaka te ya mabe. Mukusa ka bokendaka kopesa cadeau bozwa ba location familiale ya ofele. Oh. Babala bino ti. Anelka ballon d'or kuna ba azwi mobali na ye bavandi ya bino nini na kati. Combien de fois tokolobela bino? Bobiki lelo po angine e déranger nga. Oh. Okodoka Chimène Kiala. Bulawayo ya Paris. Okodoka. Nga na okenda oka boye omoni nga suka na bebe suka na momi. Tande navandaka. Mwasi atonda tande navandaka. Mwasi abwakelo elengi na misu. Yango wana bozwa nga na faute po trésor akomi yanga. Mama bokodoka ti na suka. Nga na marché munoko te. Bokodoka ti na suka. Eh. Mama, bokokende partout bolingi nga na osilisa bino kitoko makasi. Mon vieux chéri kumi na ine. Ba gros bisous à toi, mais, mais, à, à vous mes yaya chéri, ba vieux na nga na lingaka trop ba yaya na nga. Junior Okito, Papi Okito, Stéphane Okito. Yanga ba yaya. Oyo nabetelaka tolo. Botuna ba Suzuki hein, ba Emelia bazali hein. Toke musika te, botuna ka Emelia noko Lias. Makambo nani oloba eza ya solo to lokuta? Eh oui. Fergani la merveille moko Fego na Rigen Al-Qaïda. Botuna bango. Nga nakendaka kitoko makasi na bino. Fergani la merveille Fego botuna ye. Mobali ya bato ya Irène Bopeti. Yo Chantal, wa ndeko ya Irène Bopeti ti. Tuna Fergani ayebisa yo. Besi no nyama. Yo kasi yo kasi nga naza na ba yaya moko boye okuta bango na Chateau Rouge baotambola ba pantalon na sa masoko ba clochard. Nga ba yaya na nga bazala bakoti na nganda babimisaka espèce basombela basi. Bakaba mbongo. Sia. Ba faux chéri moko boye. Ba faux bodo. Nyama. E Nzambe o oya nango na explike bango moke. The Bluetooth Music Play Mode. Félix Wazekwa, Mokpa Bongo, wapi Raoul Lapa. Keti keti nayoki yo te o. Mukubwa. Kaokoko korobu pesa biso nguya to bare bazemezeme na To bare bazemezeme na bakusa torenye esprit. lokola yo na likolo Ah, yeah. biso bayambe na se amen. Je suis mannequin, tu es mannequin, elle est mannequin, nous sommes Suka, mannequins, vous êtes mannequins, ils sont mannequins. Hey! Babukaki libale ya Kaluji na ya kome baplan ifale na telema nango na ndule wana mbila mirapale masa batindika ye petit abendana uta azwa lupemba azwaki boba bachache bamiyake bayama moto influence akudeye. Mbele nakoma na baplateau ngai furume moto bamwela kabama mbilambila wakafwa na ndenge akolo te mololo ngonda. Hey, Nzambe kosi Depas bosu e. kotinga les gentlemen. Chantal, il faut osala video. Petit alobi na nga nayebi mauvais matin nga naleli eldoche vita erare komanomes likambo bakotisaki ye mpo alandela na nsima mawa tro mwana kutu ebimaki ye. Hey, Carte sur table. Oh. Konégocie showbiz esimba monde vivra vera. Je suis mannequin, tu es mannequin, elle est mannequin, nous sommes mannequins, vous êtes mannequins, ils sont mannequins. Yeba lupaka ebebisaka moto yaya mpona lokotro Nayebisi yo tolobaki keti moto keti. ayeba te Nakoma madame Abicho gang. Hey, se mpona Ferrari ebelisa bango mutu. caviare contre signaki mpona liwa. Chantal Bola, lala pongi. Nasisi yo te, lala pongi. Zala pio. Aïe pour œil, dent pour dent. Molangama mpo bandimanga na bana Firenze kozala toujours na top mpona koma likambo ezalaki nzoka mpo na miso ya beti. Aïe, Esther Rodriguez. Komora likambo ezalaki nzoka mpo na tayo ya Marosa mere Franchene Wana na ndenge nango eh, eh, wolo ebonga na eh, eh, kingo wana trésor Abicho mere gang. abonga na Ayembela. pere. Papa, pa, na, na, na. Abicho gang. Ekomaki biso na mboka nipone ronta opambapa. Pati Barbie, Barbie Ekomaki Chou. biso na mboka Hey. nazie Porsche benzula mbula. Balobi eh, lepoko bapati balobi bana pembe na papa Wemba bino bozalaka wapi? Ah, ba mabe eh, bafi ya Paris. Ekisapelilika. Hey, ba ba jalouse eh. Kamozo na kingo ebene. Pati Barbie, nsima nzela toleka di. Ai! Yeah, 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 oh. She- shege. She- she- shege. Kao koko korobo. Yeah. Chance eloko pamba. Kao koko korobo. lelo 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 ekomi lobi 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 ekomi lobi kuna Chantal match eza te Chimène ya pas match na kati match na bino ya pas match de royaume ngeni mami ngeni eloko makasi explique bango ba versas bilamba yaya ba comprendre eh. Bokuta na famille te yaya bose trompe Chimène ose trompe ete zero edendi luka mosusu mpo na banoyela yo. Esther Ngando petite sœur propre Sula Mwisie. En tout cas, merci. Pati Barbie Barbichou, Esther Ngando. Oyebi eloko nasepelaka makasi oyo bato ya mosusu bayosala commentaire neti moto aza na sa namoni kaka Chantal nini Chantal Bola non ezala su Chantal Bola ya Trésor te Blandine Osako ya Trésor abicho gain c'est moi oh minga na comprendre mite ondike boya babolole to bo comprendre te nani bongo mpona bato oloba dans le vide e Trésor abicho gain ya Blandine Osako ya Chantal Ebola te. Chantal atikali wana ifo abongisela biso ndako ayibaka soki akontinue koyiba ayibi abongisi tout alembala moko libanda dehors ya okomprendre te dehors okozonga te Chantal yo oyebi nga te yo okomprendre yango te ke na minute esili libala esili kamata bilamba na yo o oh, jaja kabwaya jaja libala esili kende na yo boum za nano natia nanu natia nanu roi David pardon Oh, The jaja Bluetooth device is kabwaya ready to jaja pair. mama libala The esili Bluetooth kende na yo device is connected successfully. The Bluetooth device is connected successfully. Roi David natia no roi David hein? Libala esili mama kende na yo libala esili frère Chantal c'est fini abupia oh esili kolanda te o nini ozopike ya makasi mama nasi nazwi yo kopa nango te ngai na liboma na mutu oh esi esili mama odoki libala esili roi David eh, jaja zela natiela yo nanu mpo comprendre libala esili mama eh, nzambe. Ouvre-moi s'il te plaît. Rentre, prends tes affaires et puis barre-toi de chez moi. Boyoki eh? Boyoka nanu to bandela na bandeli. C'est qui? C'est Jaja. Ouvre-moi s'il te plaît. Rentre, prends tes affaires et puis barre-toi de chez moi. Oyayi Au revoir, Jaja. Au revoir. Jaja, Kende malamu, oh. Kende malamu, Ouais, moi, Chantal c'est fini, Bola. oh. Jaja. J'appelais Aya. Jaja. Aya Nakamura. Je t'avais dit déjà, oh. Tu n'as pas compris, oh. Tu n'as pas Donc, compris. Tu n'as pas pigé, oh. Tu n'as C'est pas à moi, pigé, roi Chantal. David, de m'occuper de toi. Hey! Allez, tout le monde, levez, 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 Jaja. Y'a pas moyen, Jaja. Libale, sili, Jaja. Allez, kanga biloko, kende na yo. Kindi. Oh, Jaja. Y'a pas moyen, Jaja. Libale, sili, Jaja. Allez, kanga biloko, kende na yo. Kindi. C'est fini, Jaja. Prends tes affaires, sors de chez moi. Prends tes affaires, Oh, Jaja. maman. Y'a pas moyen, Jaja. Libale, sili, Jaja. Allez, kanga biloko, kende na yo. Kindi. Oh, Jaja. Madame Abicho Gang. Oh! Mema iwe Madame Abicho wakushika Gang. angata chilamba umbuka. Oh, Jaja. Y'a pas moyen, Jaja. I do not want you anymore. Leave me. Oh, Jaja. Y'a pas moyen, Jaja. Enine, apana, ikaminota, apana. Oh, Jaja. Y'a pas moyen, Jaja. kende na yo. Oh jaja, ya pamoye jaja, libala esili jaja, alekanga biloko kende na yo. C'est fini jaja, prends tes affaires, sors de chez moi. Et qui? C'est Jaja, ouvre-moi s'il te plaît. Rentre, prends tes affaires et puis barre-toi de chez moi. Quoi? Au revoir, Jaja. Au revoir, Jaja. Yende malamu, oh. Jaja. Toi et moi, c'est fini, oh. Jaja. J'appelais Aya, Jaja. Aya Nakamura. Jaja. Elle t'avait dit déjà, oh. Jaja. Tu n'as pas compris, oh. Comme tu n'as pas pigé, oh. Comme tu C'est à n'as moi, pas roi pigé, David, maman. de m'occuper de toi. Allez, tout le monde, levez les mains, levez les mains. Oh, Jaja, y'a pas moyen, Jaja. Libale esili, Jaja. Alekanga biloko, kende na yo. Oh, Jaja, y'a pas moyen, Jaja. Libale esili, Jaja. Alekanga biloko, kende na yo. C'est fini, Jaja. Prends tes C'est affaires, fini, sors de Jaja, chez là, moi. Oh, Jaja, y'a pas moyen, Jaja. Libale esili, Jaja. Alekanga biloko, kende na yo. Oh, Jaja. Aussi, Ya Sango. pamoye jaja mema iwe wa kokushika angata chilamba umbuka. Oh jaja, ya pamoye jaja, I do not want you anymore, leave me. Oh jaja, ya pamoye jaja, enine apana ekaminota apana. Oh jaja, ya pamoye jaja, nushtusha kabo kabo. Oh, nakobala lisusu te, eh, jaja, eh, jaja. Eh, jaja, eh, jaja. Chimel Lobota, Genevieve Kitoko, eh, jaja. Lisusu te, eh, jaja, eh, jaja. Nakobala lisusu te, tonga okula, eh, jaja. Lisusu te, eh, jaja, eh, jaja. Tiki, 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 bo, tiki, bo. Ti, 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 bo, tiki, bo. Tiki, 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 bo, tiki, bo. Ti, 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 bo, tiki, bo. Tiki, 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 bo, tiki, bo. Tiki, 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 bo, tiki, bo. Tiki. Oh, jaja. Ya pamoye, jaja. Libala esili, jaja. Kende na yo, Alekanga Chantal. biloko, kende na yo. Zwa biloko, kende, Oh, mama. jaja. Libala esili. Ya pamoye, Yango jaja. mutu Libala esili, jaja. Mama, mama. Alekanga biloko, kende na yo. C'est fini, jaja. Prends tes affaires, sors de chez moi. Prends tes affaires, Oh, maman. jaja. Esili. Ya pamoye, jaja. I do not want you anymore. Leave me. Oh, jaja. Ya pamoye, jaja. Libala esili, jaja. Siatali, Alekanga kende na yo, biloko, yaya. kende na yo. Esili, libala esili. C'est moi, roi David, l'homme qui a Libala tué esili, Goliath. Esther Ngando oyebisa moto oyo akende na ye. Ah, Nzambe. Alors, allô Paris, allô Paris, allô bana membre. Allô la famille. Eh. Hein? Allô la famille. Eh. Allô Paris na ngai. Allô. Eh Nzambe. Gorge enyokola nga moko. Ah non. Chris Matadien chante avec son papa Jenny Jenny. Moke moke nakomesana na bolingo na yo ya tengu e. Pasco Moke moke Biasco-Fiel. nakomesana na bolingo na yo ya dinosaure. Aosi odevore Robert bolingo ekomi Chossa. blessé de guerre. Susi ezanga miso, ezanga matoi, ezanga motema, mon amour. Pole na nga ozangi motema ya koyokela Maman ngai Jeannette mawa. Lusoma, Yaya Vincent. Denakosi. Bateau Prada de Los Andes, Rosie Omango formidable. Bolingo enyati zuba deception epesi tetanos na motema hopital moko te na mokili batraitaka infection ya Mamba Jean-Marie. Yuma bolingo na yo ye natingama yo ye pour l'éternité nandimi komikitisa lokola mabele endimaka banyataka ngo pole Bellissima de Milano. Mosusu abwaka soi mosusu abwaka fulu Wana album ya sika ya Risa. Matadien bayebeli gaz na gaz Dr. mpona. Pamela Meladen, number one in Kenya. Francis Luya, Biventela, Francis Kisumi. Brenda Gola, Alfred Chidongo, Mama Africa. Lokola bateri esili recharge ezokokopelisa torche ya bolingo te oleo etrangle nga bolingo je suis dans le noir Napesi ko ba raison atambolaka na ndako na ye po esika nyonso akokenda boye kozala lokateur animi komikitisa lokola Olivia Okola. Anima Talaka Madame Abicho babaka ye Gen, nani ekulusu e mosusu abeta sete mosusu acuba likonga nakosuka wapi pole bwanga. Die Mazato Momar Fab. Ekoma bolingo moto aza deja na matanga ya Excellence, batendres Patrick fasilitenga Bolonda, papie l'avenir du Congo. nazotalisa ya plaisir vesa Umberto Rose ya lemba Mike pole César Pachuti, The Bluetooth device is ready to pair. B, Séoul, pole meurtrier oexplose motema na nga Na lance roquette ya basusi nakomi pulvérise microscope incapable Mascotte. ya kodétecte esika maladi ezali ye microbe Jean-Jacques Demi à Mama Lydie, Stan, Omole, Garçon Paris, Na mikolo nakomi Madame Abicho Gen. Maître ya Patrick Bizima, Fabrice Tusbal. Operfise ngai acide vraiment lokili wana ngai ema munu e bolingo eleki Ingénieur, mathématique Niki na makasi. Sumbal. Dedike toanoka moto andoki. Osekirisi bekwafa ya bolingo na ngai. Excellence, Ai, Ahmed bayokango. Bakayoko, Hey! le gouverneur Gentini Ngobila, le vieux Néron Bongo, Jean-Luc Makambo, le grand producteur, Kopole bwanga. Esther Rodriguez aumela shi. Atos Umela. Nzongo et l'Odeo, Soki opesinga amour nga nakopesa tendre Willy tyolanga leka ye na kopo ya plaisir amour wa baref na ngai eza love na yo ye amour wa basonge na Hey, Nzambe, natieli nanga Abicho ngai Gen. Tongolino absence na yo epelisi tempetera susi na motema na Joël ngai Kavira. matanga ye na ngambo na ngai sante ekomelinga lokola tonga masini secour ekomelinga mobinda. Mon colonel Echoki, Julie Moussampa, BBC Nzongo Yayana Laetitia, Willy Mukina, Madine London, Anga naleli ye Mama ye. Nazangi mpe moto akolelisanga nakufeli bolingo Zuwa na bino ekokisa milika buku eba wenzo eleka na maboko apeshanga resi ora nazombelanga yeyeyeye bolingo na méchant Nadège Massidi, nazokatya enga le ye gouverneur Atouma Toukouana, bolingo na yo méchant Honorable Ken Ondiege, Ibiri Karatio, Abicho Gen. Yansengo, Hey. Ngalalela bolingo ebukinga Patricia Parker, Christian Moussodi, mikoesinga moyakeralema Landu Mavanga Lama, koka te Erike Bienvenue Bopanda, merci, Code mondial awili Madame Abicho Gen. Talaka nino Soleil Adira, Madame Micha Abicho Kabanga, Gen. DG Mavinga, Blaise Saya, Tala osisango. Stas le monument, chez Papi Kosh Nalanda, Wilfried Kaimbe, Blandino Sako, Gloria Olangi, Président Jancy Kabea, le Big Manager Vasco Mabiala, le professeur Lison Zoli, Sabrez, Armand Wangler, Trésor Kachila, Globalité Info, Tomenga Lumingu, Yagaben Tokoti, Alain Bila. Mama e bon. Voilà, voilà, donc bana membre na sepeli to toyoka Raïs le matadien bayeba na ye de fao. Archie Ambrose, vous avez le droit de garder le Voilà, bayeba na ye de fao, Jene Jene ba gros bisous. Bon séjour à toi sur Paname mon vieux chéri Jene Jene. Donc balobi ngande mikolo madame Abicho Gen. Madame Abicho Gang eh Blandine osakologie zwa nde na odégage eh nzambe na bomoi ye de royaume amingeni ye nayebi so suka Madame Abicho Gang di eh Blandine osako nde makambo mama kanga biloko okende na yo kachu mpo yo okoka no abicho te trésor te yo olela basi nga sikoyo nalela mibali omoi te kenga no tosepe esima te asi abaye yo likolo ya kindumba lolem kaka osuki omoni nga un coup kao nayesa na bi ofinga nga ya trop 3 ans mama 3 ans ofinga nga mama okosilisa yango na miniti oyo na likofi yo okopeta nga nde ekozwa nga o to na lisoko okopesa nga bassin to na poitrine mama naa na yango poitrine ezali bassin eza kitoko eza ya bomwasi e eh, mama okodoka ti na lifobo voilà donc euh, euh, na na information moko awa euh, concernant vie na ngai oyo atambola na papa chéri binadam hmm? l'homme qui a mis le coco dans le vent babi moto pamba di papa chéri binadam hein? papa chéri binadam wapi ye ouais, il est là Voilà donc il y a une information. Voilà. Insulte moko ezowuta awa. Oyo azali eza Mathieu Mbumba. Mais ce que eza ye, mais compte Facebook oyo eza ya ye te. Il y a une personne qui se fait passer pour lui pona kobota ba incompréhension ya buzoba. Pona kobotela ye ba incompréhension finga bato na mukongo na ye. Ce n'est pas le profit de Mathieu Mbumba. Ce n'est pas lui. Eza ba photo na ye. Donc bo se méfier na mutu wana a utiliser faux profil par rapport à ce qu'on nde nini photo ya Mathieu Mbumba. Bo éviter en tout cas bo déclarer yango po compte Facebook oyo ekangama. Voilà. Donc balobi le bien moko le bras droit de papa chéri Minadam Mathieu Mbumba bino ba ba jaloux. Botika bato ba travailler na bango, botika bato bazala kimia. Taka ba biso lokola tokoma na biso na ba occupation mosusu, hein? Namona boye nakati komela papi vie nanga Mathieu Mbumba namoni de profil ebimi. Akonga mpe na moto ya mystique nabengi vie o oh, profil na o oh, te blanc yango te. Abi me profil oyo ezofinga bato bayebisaki nga me na okipe te ekomi ya soloko. Eh, atala boye me na moto eh, bras droit ya papa chéri bino bolingi bolatisa buzoba. Bolingi bolatisa buzoba na bino botika ko bozala mitema malamu te bata poto. Eh, bata mokili bozala bien te bozala mitema malamu. Voilà. En tout cas, il m'a bien signifié que c'était pas lui, eza ye te. Eza ye te. Merci. Voilà, voilà. Touti koyoka nzembo ya vie na biso Defao na Ris Matadien bayembeli gaz na gaz Paulin na ndenge ya Suisse, Switzerland. Donc nzembo kitoko bokende bo télécharger yango prochainement parce qu'en Chine ezo déranger nga makasi moyen naloba trop eza te. Mais nakoya na obinela bino bokosepela pe bokozala dans les bons toujours. Voilà. Nasepeli napesi kaka bana membre tout bana groupe erataka te ba merci ebele. Pati Barbie Barbichou mwana pope ya mokolo ba gros bisous. Euh, Ma yaya chérie, ma sœur chérie de cœur de royaume ngeni mami ngeni eloka makasi. Napesi ba sœur changa sœur nanga chérie Esther Rodriguez ba gros bisous. Napesi euh, euh, nani Rosette Rosette Nathalie Milelo Kabe ya ba gros bisous. Napesi leki nanga propre Esther Ngando ba gros bisous. Bonsoir à toi petit frère Manya Tabana Manya eh. Manya donc eh, bata mokili babengi bazofinga papa Okito. Basaleli ye ba statut yango nauti ko expliquer bango, bino bo expliquaka bango na CC, bino moko boyebi. Namoni merci beaucoup, bienvenue à toi Chimène Kiala na faux profil. Odokaka beauté na nga Chimène. Yo koleka nga na beauté te, wana eloko te. Na bassin naleki yo, na kolata naleki yo, na beauté naleki yo, niveau intellectuel naleki yo Chimène. Luka eloko mosusu. Omoni ndenge odoki, osali ba statut nga na répondre. Mama, oyo eloko te. Nga na otangaka ba idiot oyo baolanda bino na nsima wana te. Tali nga te. Yo na Chantal ndenge na bino ti na lifobo. Nakolia bino na okalinga bino na omuline bino na omuline ti na lifobo yo na Chantal. Chimène Kiala na Chantal Bola. Bino mibale. Naboyi kokende te. Oh, nakende gauche droite non. Nga nde na bino. Ina nde nanu ekoki te Chantal, okomi oganga. À peine kaka Trésor a goûter. Oh, nga na a goûter laisser te Chantal. Bongisela nga ndako mpo nga mna remplacer, hein? Bongisa. Oyebi ti. So omoni mwasi azoloba boye, ça veut dire que tokos makambo nyonso na nzela. Kosonisela nga bicho te, hein? Mpo asa lemba yo, asa baya yo, mwasi moko bula wa yo. Mwasi moko idiote, mwasi moko solo. Asa baya yo na vie, modèle aboka boka koyo comprendre te kalinga ko esu te. Parce que na nayebisaki trésor na bino ngai il faut naloba vérité. Chantal yo il faut kende. Abaye yo comprendre te kotia ye na kaka et dégage de là. Qu'est-ce que tu fais chez lui? Dégage. Ya mbala liboso te mobali aboti so atika yo. Yo ozalaka goûter laisser. Ozala no goûter laisser, ba goûter oyo batiki yo, goûter laisser. Ba goûter siko batiki yo lisusu na mwana na nzoto. Ah mama, ata balela etolomo, mama ke eluka. Yo lemba ya etolomo tako yo balala ko goûter laisser. Na boîte balala ko na ba toilette na kati ya boîte pa mami losi akuna na nef to banda olala yo na kati ya boîte. Ozwa niveau toboka. Oyo kuna Chimène epa mwana mama mundele na Chateau Rouge wana kota ya Diego. Na tunnel wana Diego wana ba osilisa ye osilisa. Après vient se permettre afinga bato ya mama. Boluka misala ko. Allez chercher du travail, vous n'êtes rien, vous vous ba pauvre femme là. Boluka ka ba location familiale. Boke luka makambo mususu. Boni boyeko. Sia. Là-bas. Merci beaucoup bana groupe Ratakate. On est ensemble. Nalingi bino mingi. Donc à très bientôt. We love you. Trésor Abicho again. We love you. Ah, oh, Chantal. Ouh, Chantal Bola. Chantal okomo pakola choko. Mama olingi okoma pembe lokola blani pembe ezalaka option soki ifo botama deja mwa pembe ata obakisi ebimisaka nzoto uniforme yo ebimisi yo maboko lokola singe e eh, mama bwa makasi na bacapture d'écran mais modèle You have a car. You have a car. Allô? Allô? Ouais, ça va. Naza en direct, je te rappelle. Merci. Voilà, donc, euh, maman, lukelo mususu, hein? Lukelo mususu na vie na yo. Nga na si na zui. Yo za no goûter laisser. Goûter laisser. Ba goûter yo ba lembi tellement trop, moi si mon salité bien te. Oyela mobali ka ba projet ya koyiba olie oyela mobali bo investir autrement. En plus bosangani na idiote wana ya Chimène. Bino mibale ba groupe ba idiorci. Oyo ba ngulu wana bana baza bana bitina na bino ngai te. Eh ba ngulu wana mibale balala bango mobali moko babeta bango ba sexe mobali moko. Eh naboyi nango kozala na kobimisa ba insanité parce que ezali likambo wana défendre famille na mais dans les bons. OK. Nalingi bino mingi. Maman, il faut mesana. Chantal, Trésor akoma ya nga, Chantal. Trésor Abicho Gen ya nga, c'est mon homme. Blandine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Madame Blondine Abicho Gen. Eh, mama eh, Nzambe. Tala nayamba nanu trésor te. Eh, Nzambe bino boyaka boye pwani trésor ti trésor abengi. Nasola nanu ti na trésor. Mama eh, Nzambe. Madame Abicho Gen. Eh, Chantal, Chantali. Okoluka okotuna mokomboso. Ya tour eza ngulu to okotuna mokomboso mama. Omoni nga nde navandeli yo wana. Navandi na kiti na bouger te. Nga yo ozala goûter laisser nga sikoyo batikala nga na akol patex. Nga mona tanda ayebi pena makambo ya trésor. Wow, mama e allo Paris. Allo Paris e mokili mobimba. Wow. Trésor Abicho again. We love you. Oh my God. Ya boye nanu bazwa te na vie. Aye ça blanc. Non, faut pas faire ça. Les amis, non, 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 non. Il faut régler le blême. Chantal, vas-y, emballe tes affaires, dégage de là. Y en a marre, hein? Emballe tes affaires. Tu emballes tes affaires, tu dégages. D'accord? Allez, bye. We love you. Ngai fo nasola na papa ti bino mo boyebi tala kaka eh abi mwasi sembe sembe moko abi blanc oyo kuna idiote ya mwasi oyo moyibi oyo nabetake makofi mayokaka te makofi oyo aliaka ayokaka te nayebi te nasala ne nini me kala te naobengana ye chantal bongisa bavalise okende fais moi confiance okende eh, batiaka mosapi esika bakolo babendaka te ocomprendre otambola kala te naokontrole yo fandela yo bakuse ofinga ngai ya trop eh, na récupéré trésor Oh my God, eh. Naso on a trésor, hein, bana femme, madame membre. Naso on a trésor à Bicho gang. Na trésor, hein. Moi ça libala. Ouh, Nzambe oh. Bisous eh, bisous bana membre na tiki bino bye.